Maye, bazo salarié, bazo salarié. Maman, bazo salarié, bazo salarié. Bazo salarié, bazo salarié. Na Congo to telema, to lobela mboka ye. Wole to suwa bimisa na poasa. Ba député to votaki, bazo salarié. Bazo salarié, tokende na funa, bazo salarié, bazo salarié. Tokotolega na mwamba, bazo salarié, bazo salarié. Tokende lukunga, bazo salarié, bazo salarié. Bonjour, et je dépend de ce que nous avons na biso, na YouTube, na chaîne YouTube Bakina Balobi TV, to pesi mo telelo am le serviteur na bino. To soit pour Nazana Molobé na bino ya Kinshasa, Mike Mkebai, Wazalin de Watseke du Wamolumba, mais c'est un député Zamu, un de communauté, il défend tout le monde. Lobby to beta di solo ya EPC Bakina Zebele Kanda lobby, les avis dossier de Konabiso, le pasteur Ngoyi Mulunda, Oyo, Azaki na ba propos moko vraiment ya malamuté par rapport à Kamalobaki, na Lubumbashi le 16 na kati église ou wapi abetema masolo n'imsuke peut être katanga toujours na Congo. Il faut Joseph Kabila à la l'aise, à la condition appropriée, donc à pesi ba condition apparemment COP déjà COP il y a katanga zone et comme pays ba nango déjà parce que pour mutabimi mukolo lobo la ebongo à ce président Sénat bimi à lobi bongo, cela veut dire il y a déjà quelque chose et koliko ça les lomo dans la kati. Les lois toujours sur le nom de Komaï Mkebai, du solo à Liboso et du solo à Zan. Et quand on depuis hier, tu n'as touché la vidéo image au gouverneur et la ville à Kenda qui est officiellement le Bizandu. Zandu et Kanami. Zandu et Kanami. Dans le web, c'est un déconnant Guinée Kofo. Vous devez arrêter de m'insulter au téléphone. Là, Naza, ni chef d'Eri, ni chef d'avenir, ni chef à Baba, la Louvoani, rien n'a été voté. Alors il faut avec tes hommes qui étaient en bon il faut éviter. Bissonnion sona yona ngai toujours kabola mu ba congolais. Développement congolais là. Mais comme on la bituma ba politicien. Pour mettre sur du solo ou quelques députés et ensemble pour le changement, ouais Moïse Katumbi na MLC ba publier qui document le lobby pour répondre déjà Marc Aboun mais ba bangi ko tanga yango bango moko. Pour nani. Et puis, pour remettre du solo, il y a Souka, il y a le député na biso élu à Kinshasa, la province na biso à Kinshasa. Ça la moussala te pour nani. Quand tu vas aller à la TV, tu vois le mal qui nous fait bas, son ami Balini s'appelait et le reste, ça la rami. Honorable Mike Mkeba, il est vrai Kassaïen. Bonjour. Mbote yu akasongi songi obi bosote nande ko Félix nande ko na ko Kongomani nande ko na na ndenge ya kutute nga na moto akananga ya moto mbujimai kasi ni bora Kasai ya gra Kasai kutaka bukasai di bosote yango ba yako batemakile gangi ba dongoro miso na mokonzi bango balugaka ke siko eza mwa nungu po bango ba oyebi ba dongoro miso na mokonzi tikanga ba te bele ba ta biso na ba yebi dongoro miso tikanga ina vanda na ngai siko lobi o le vrai Kassaïen te ali Kassaïen le kwa mo Kassaï nyonso tata na nga ali moto ya Chabambumba mama na nga ali moto ya Dibaya et pas makambo kama mona sapu ebima de ça makambo na sapu quoi non ki ba ko landa nga ba bengisa ki shadari na ebi te sokole le komina bien ko landama mingi ya likambo ya mindele mibale bakufa mwasi na mobale kotika mata te solo ko mapo ya likambo ngambo na makambo ngambo ya bokonza Kabila ngambo moko yango na likambo mindele mibale bakufa wana eboye banaka suka mindele mibale bakufa wana ya ondeza ngambo bakongoli nyonso bakufa wana za ngambo na lubina yo mindele mibale wana esali te bango kuna na Nations Unies bateme likambo wana biso pe tokotema wa biso bakufa bango pa na bango batelemi mingi mpona bato na bango biso pe tokotema mpona ba oya biso babite te ba wakufa mpona biso oya biso bakufa bakei buli moto abi bongo ali te obi abengisi shadari nango kite babengisaki ete akenda koloba makambo yango eleka ye moto alaka mono makambo ya bokenge ya intérieur et sécurité azaka vice premier ministre intérieur
Mais c'est vrai que tu as ça. On soit au sang. Babina Caleb peut interpréter. Tu vois, il va camiller Caleb. Tu es un gars qui est bien côté. Quand si on peut la bengi ici, il y a tout le kangi, il y a la tête, il y a se perpéter dans le web, c'est que samba au long. Té, bandela non. So bakangi Caleb lelo. Na la tête, na se perpéter, na ko c'est que samba au long. Biso bato basa boloko kuna na makala to baka samba au long. Biso ba bolokotier. Vous êtes belé. Très bien. Bino ensemble. Qu'est-ce qui s'est passé hier? Semblerait autant à qui discours moi pour ça qui discours moi il faut répondre déjà Marc Aboum mais bo bangi nous sommes mutata déjà Marc Aboum dans mon niveau elle a pas posté boy a tué à l'état elle quoi liboso na kelele le kaki mingi boyoki te lingomba ensemble elongo na bande ko mosusu balobite bakotia linzaka na pétition contre Ilunga. Bato abaita ensemble bimi nyosake sikandeni tobite tokotia linzaka. Tobi tokotia linzaka po iluka makoya na po iluka makoya. Bato bako lukate to panzana bozela soko koya lelo yete na me comité. Megoya. Bazela loko ali bango bako luka. Tokotia linzaka. Engo bate oboko loba ya lokuta. To ali na kati ya inosaka ya mibale kabunda lobi biloko alobaki biloko mo mala mote alobani olandaki yango ngana koya te pona tunga rappelez ngana koza na landi bala na biso balandaki te na bina yo abi biloko alobi etali biloko mo mala mote esali baninga passe ebebisi libota bayanoli kabunde te bayebisi communiqué wana esengaki te kotanga yango bapesi yango bapandisa yango babimisi yango bayaki koyanola kabunde te bayaki koyebisa bakongomani te makambo elobami wana yango te po makambo mosusu kabunde yaki kobimisa makambo basololaki na mokonzi ya mboka na mokonzi Bemba na mokonzi Katumbi eyaka bongo makambo bakonzi basololi na kati na likolo yango komunike makambo te ekokamba mboka te boni kokabula bokonzi kabula gato soko benga kabula gato yaona na bina yo iyo ekomi elokola kokamba na politiki bakendaka pote tozwi bokonzi tosala babengi partage de responsabilité po tokamba elongo soko oyo obengi yango partage ya gato malamu tokoyeba binomo bayi politique bolobaka eza ngato te ngai te wana ngai ayebi yango te tokoyeba soko yali partage ya gato to te na suka soko ekomi te moto na moto akozwa mbongo akodonda wana partage de gato lokola biso toye na makanisi ya kosala mosala yali partage de gato te makambo wana yaki kokobimisa yango wana ensemble na MNC basali communiquer na kati ya cahier de charge na biso lokuta na kati ya cahier de charge na biso esika bakomite te toana bosenga eloko boye ekomama te yo moko oza mopanzi sango koluka na bina yo moko moto asemble ozabalingi bayoka contenu oyo ezoboma mboka parce kote babino boye makambo ya kokabola bokonzi ekomamaki na cahier de charge te elobomaki na monoko donc cahier de charge na mino eza verbal eza na cahier de charge ali na cahier de charge yo oya kokoma te bopesa ngai libonga basaka bongo na cahier de charge ata oyebi politique yango te wana ya makambo baswaka monoko esolamaki na monoko lokola Jean-Marc alaki wana ye amoni yango lokola ngambo kamati nyonso ayi koloba yango bayebisi na kati ya communiqué ya bakongomani te elobamaki wana yango te mpe yali malamu te na moto ali na bokonzi na likolo makambo elobami kati ya bakonzi yoya na liboke ya bato oya koloba yango yali malamu te esengeli tokenda liboso tokokenda liboso yango autorité yango autorité kotia linzaka na nini yote na pétition na bokwei ya elunga elukaka tobi tokotia linzaka eli petete epe etokokenda eli etumba tokosangana bato ya IDPS bato na INC ensemble pour la République MNC FDC na bandeko balongwaki FCC baye yali petete po te bato nyonso wana bakoma liboke moko bayokana ya petete awa ekomi esika ya kokabola ngwende bokonzi po tokamba ya petete démocratie yali pasi
esenge bato bayeba te mokonzi ya mboka akosola na ngomba na nyonso moto na moto ana posa ya eloko ya ngiazo yenda akosala l'intérêt ya peuple te ndeko na bina yo na ntango ya kokamba moto na moto yaka makanisi na ye natalaka na malamu ye nde mokonzi ya mboka esenge sikoyo ayeba boni akomema yango po te bato bayokana lingombe ya makasi batambolelo esa bakabongo na politique. Très bien. La cahier des charges de Binos qui est part du peuple congolais. Motuna na beaucoup tuna ngai mingi tango ba part peuple congolais. Part peuple congolais kozala kata cahier des charges te. Cahier des charges est makambo oyo italiba mbongo na réforme. Réforme ezali déjà part ya peuple congolais. Réforme. Tango to ba te to sa mapona na malamu. Pote kimye kote na mboka to tonga Congo. Et ali part ya peuple congolais. Kasi part ya peuple congolais ya solo ekobima tango tokotia gouvernement. Programme ya gouvernement toko yanula na passe ya ba Congomani. Kaye les charges ko yanula na ndenge. Et yanoli na makambo ya minene lokwa makambo te ba mbongwana. Programme ya gouvernement oyo tokosala elongo nde ko yanula na ba passe ya ba Congomani. Eloko ezangi mingi lotiliki. Eloko ezangi mingi bokolongolombo nzoto totia mbongo ebele na bokolongolombo nzoto totia mbongo ebele na lotiliki tokosala lotiliki yango boye tokenda ngo boye yango wana et puis salaire pe ba député pe kita nasi na senga yango banda kala ngai koya kotuna ngai yango te na senga te bato baso kolona na tata mokonzi mboka bato yeba bafuta kai boni lifuta na ya suka sanza te kasi babengaka dotation présidentielle ya kabuni ya biso baso eyebana ebongo so bakati biso mwa ndambo po pasi soko eza na mboka biso tolelaka pasi yali pasi yango totikeli yango kaka bao bayali ebele babola mbamema yango bango bongo biso te to ya malamu nasi na senga yango mbala ebele te so bakati biso mili koto 2000 koto mibale ekosunga te ya moke na ba directeur ya entreprise publique yango na bina lo ngana sina loba yango bandakala to ya kotuna ngango esute te non mais comme il na loba yango na loba to ba cahier des charges tant que bokonzi yango ni compte pe eloko na sina loba ngana sina loba parce que enseignant futa mamuke mais député kuna il faut izala ba ngai na sina loba yango kotuna nga motuna te tuna bato mosusu te to tuna pe bino parce que yo pose ngai na sina loba yango na bandeli yango lelo na sina loba yango mais bazo ko raté bazo ko raté pas ne tali ngai te très bien tout le monde qui lobby ba député ba élu ya grata tanga ba sa ki discours lobby tout ça qui est un spécial émission mo lobby awa ba congolais na ba congolais union sur ba très mécontent ndenge bazo soutenir ba député bazo soutenir ngoyimulo na propos na ya mabe ya kokabula Congo ya katane comme sur du pays d'après Maki Mukebala élu ya bana lingwala député oza yomo lo ba kino oza pour défendre le peuple ça qui malamu to malamu banani ba député wana etai bango baba tout démocratie bi moto aza makanisi na pesi bango ba pesi makanisi bango te batika ngomundu makambo ngomundu abe ya som ekoko tumba mboka bayokaki yango te basuze bato kokata likambo bango bakokopesa makanisi bango na kati ya démocratie nga etali bango te biloba bango balobi eyali makanisi oyo ya bango babi te batika ye babi bato bandimboli maloba na ye mabe biso baso bakongomani oyo moto ya mayele ya kondimbola maloba wana aza te biso baso tondimboli yango mabe ntango moto abate po katanga etika ya mobimba ekokata na ekenda wapi mpona Joseph Kabila moto okwanga akoleka moko mosu bokoyoka te akufi bake mpe bakundi ye bao balingaka ye bandeko na ye bake batali baleli yo bokende tosala na ye mosala nga na ye toya baninga mpo nga nakende kuna zela va pas continuer tous jamais ndeko allô bonjour oui on bengi biso comme nani abengi bino depuis ngalema kombo kombo nani oui Glody tozo kayo makansi zani ya okatanga mamongo imulu na dobai oui ona opesa opinion na ngai poto dala pede distance majorité bato mingi azatana tout balibera bango baja tuna te banda deja kala de mambo l'école
na makambo wana sio décision ya makasi ya kusikia ya lit usana volo baide yo makasi ya mimi ndio makasi bazongo ne bako ipawa kwa décision za ubazi wa moto na makambo wana elonga. Ok, merci. Honorable, propos d'après vous. Lelo oyo bandeko bele babengaki lobi babi to comprendre lelo ke ngoyulo na bando service Joseph Kabila et yanda salki pas tout le monde que Kabila a le président en 2011 ma pesi papa de sécurité des raisons bando lo bakino azaki élu ngoyulo ndongo tatrika ki match boye bango lelo ngoyulo da sala ka et yebana ngoyulo ngai pona ko sala Kabila mais le quoi to ko maka yango te tango bako sali ngomba ya PPD pour ngomba ya PPD et sama na Afrique du Sud tango to ko maka majalo wa nte kongo ngoyulo ngai na katiti yeba na kate ndeba bato ko sutuka ba onde ba yeba kite ba ko sutuka lelo ngoyulo nda ayaki pona ko sala Kabila ndenge moko na kone nanga ayaki ko sala Kabila apesa Kabila mokonzi oyebi yango te awa na mapona miliki kone nanga ayako sala Kabila te moko mosusu asala bana ngabi yo mosana okaka kofinga ngai na Kabila ake kokotisa ko bayebisa ngai na chombo po bakongomani balingo bapona ngabi wakone nanga ya komi mpe mosambeli ya Kabila asalela Kabila asalela Kabila aloba na ngai na chombo ngai aloba na ngai. Toi, ta stratégie de communication, c'est m'attaquer, attaquer le président Kabila. On va ressemble à Kabila. C'est la Kabila. C'est quoi le gars? Naningay. Après ça, qui est a noté, n'a pas pu en soi, n'a été. Après ça, il y a noté. N'a pas su le quoi, c'est la Kabila. Ah, quand on a soutenu les miwa, nous on a commencé à le coller. Il y a un passé. Na mawaya Congo, putain, comme ça. Vous connaissez Nanga? Ah, comment le bazar na mawa Congo? Ah, comment ça, le quoi, il n'y avait pas Félix Union Soir. Le Kouta, voilà. Le Kouta. Mais le bagat a son bagat Castello, bateau avant Ganakat. Si vous avez monté Babongo, comme Castello, comme nous Castello, vous tout n'a son rien. Castello, oh, il y a Olivier. Chima. Olivier Bielé. Hôtel, il y a mon ami, il y a un Angela Kangogo. Na le bagat est connu dans son bagat. Tawanga Nakat. Atindi bateau n'est tendu que. Baya ko batenga na kosi siko Castello babongo ni kombo tani tukanango su Castello te komi new Castello nana bagisi new allo oui new wala tu na bagisi new kone nanga te masuwa na ye wana twende basi yo za kuna ya monene kuna na libongo wana bato ba komona ngote bambongo wana tu po Kabila baki na yo soko pesi ngai batinda minangai na assemblée nationale assemblée provinciale ndana kota na ngo sana misolo ya Bulamata ete asalela misolo Bulamata ete ngalinga bato basenga audit te balemba na seneko to senga audit baboyi na nyoso audit sama te tele po Kabila ko batela kone na et puis mutu soit tunina lobby c'est un diaspora lobby siko bambo nyoso ba minduki ongo imulo na bande ko zwa $100 munduki kenda ngana yebite wana tuna bato bakambaki mboka na eleko wana très bien po minduki wana bazali kozoba kotumbati yaki boye bando tumba alors bako boma yango batu batumbi alors bonjour bengi biso wapi allô bonjour oui na fandi na matete progrès oui bonjour oui tozo ka ndeko lobi boni na tunika ka kesho boye makambo ezosalama na katanga oyo ekomi mboka ezokabwa na buzoba ya makambo ya mayele ya ezanga ntina oyo mwana nsema alobaka na biso na Congo Central ke o te tokabwana na bona siko tokomia monika makambo nezoelega wana ezokekokisa papa mayimoke baye sala mosala na kobanga te ok sala mosala na yo eloko moto abangiswa aza te loba soko moni ya mabe ezali loba mboka oyo bato wana bango babomi mboka oyo bakanga ye akende po bango mpe bayebi makambo esalama lelo siko akoma oloba soki boyema baloba wana ekopelisa mboka mokolo ezali kaka akino monaka batela nzambe okwesa bombe te tumba mboka tokufa biso nyonso bombe eza. Merci beaucoup. C'est pour Bengi pour faire ça moto ti. Et puis tant on va essayer de faire nzamba bo mamboka. Bon madame biso biso kwa ba ça. Et puis tant vous aurez ça normalement au Québec.
toza na yo loba na yo tanga kinna makala kinna yo moko ya bosa na ngo tena kenda ngai moko te allô bonjour allô bonjour Bonjour. obengi biso wapi kombo nani Ouais, la bien la partie gouvernement provincial de Kinshasa. ah oza na kati ya assemblée provinciale gouvernement Gouvernement provincial de Kinshasa. ah kombo nani Eza monsieur Hervé. oui Hervé tozoyoka yo nalingi juste naloba na honorable Mukebai. Dernièrement tu vas dans le gouvernement central vous allez dans ndeko oyo wana ya RST na FQ. Biso a toza na barrière ya kosakana te. Tolipe toloba la complicité à ba député da biso ba Mukebai toteni. Gentiment comme kofuta bato soki alingi kolete koleka futi 3 ministères après 3 mois après kofuta banda déguerpi tindingi tokovivre te ateka molobakelo kote jour na bandaki honorable alobi kena bakomi na masolo lelo oyo na gentiment malamu honorable biso nde bakongolais tofutaki tina esila kozali vraiment place oyo tozomona bino ozomona te tokosuka wapi bandako tozofuta te babengami biso très bien merci je crois likambo ya kofuta wana ya lobango akoki koyanola oui yanola wana ngango nayebi eloko te liboso ntango na bi tokomi na masolo na gentini yango obate Mukebai akei kuna mpo na konetolaka ye lingomba ya union sake eseye te tosangana na bandeko oyo lobi bayaki na ngambo bazali pa kabila oyo bandimi bayanoli na mbele ya mokonzi ya mboka yango ntina likambo na lobaki soko mabe eyali nakokanga monoko te soko nzela ya kobongisa yali nakosala yango wana ya liboso ya mibale ndeko likambo oko bekosala mpasi ekosala mpasi mpo nayebi yango te na assemblée provinciale ya Kinshasa baagent ya administration bakofutamaka te nayebi yango eyali mpasi na motema mpasi ya wana président Godin Poyi obinga te tokokenda na yo na bino te bato bakofutama te oyo ya bino ya engumba Kinshasa nayebi yango malamu soki biso banso na assemblée provinciale totemi te maloba kaka ya ngai na kosuka na maloba kaka ndenge olobi na ngai oyo bape na batinda ye mosusu boye batetwaka tuku mingi na mwambe mais bamisusu wana baleka na tv na pasi ata bamoni bango na baba boyebisani bango mpo ngai na kosuka bena maloba bango baza na bapolisier baluka bango na bandako na bango babetela bango ekuke bakota nabi na yo nakosuka bena maloba ekosala mpasi na motema ndenge okoloba wana nayebi yango naa na bandeko basalaka epa na bino kuna bapasi wana bokoloba nayebi yango très bien ekosala mpasi na motema eloko wana mpona kobongola yango esengeli na assemblée provinciale bato baike bate yango na moto soki te nakosuka kobanda na ye soki te nakosuka bena maloba awa banetambeke merci pasi ekosila te kitoka to merci bosabone massivement la chaîne abiso ya YouTube bakina balobi TV panza lisolo loba ete notre choix Paul awa tozala biso nga nazali ni Fachi ni Kabila ni nani oyo je suis au milieu du village parti politique nango kombo nango RDC président nango kombo nango peuple bozo idée ebongo yo allô bonjour bonjour obengi wapi kombo nani papa oui nabengi na matete ngai Poro Nicolas depuis commune ya Matete tozoyoka yo papa limbisa mpo bokata te nalingi na soutenir po wana uti koloba biso nalobi ke njamba koyisaka bomba tumba mboka biso nyonso po papa tozosouffrir na doda moko ya oli na bakabila na babeto na bakatu na biso tu bombe ye mokili eza sote kongo baluki ekomabele pardon papa souffrance papa nazochauffe nasala po bendieme eloko eza te bombe yanga na bendie baza awa na bendie merci bombe koya nango mais bombe ya monene ezali peuple congolais pour votre information bombe ya monene eza peuple congolais omoni makambo ya union sacré ndenge eyeboyi tata mokonzi ya mboka wana likanisi na ye po akumbela congo autrement comme aye po akumbela congo autrement tellement il faut avoir la dépression chef de l'état il faut avoir la dépression s'il vous plaît pression ya peuple non tout d'abord ya bapoliticien baute pa Kabila wana na Katumbi na banani baute pression biso photo zwa boy mais aozala limité soki pression ya peuple côté balobi président de la république
bato yo ngo pesa to moni si wa ba servir bisoté donc bon bien moi tata mokonza moko mayoka mimi peuple akokata ba nene ayoki ayoka imbelera ya peuple congolais kabona la kabila bakabwana. Qu'est-ce qui manque pour le peuple on peut bolo ba juste akabwana batwana pour gérer bien ngai na ngana bakisa lo moko na milobela na ebisa biso bakambi okinde bakombra kongoma ni bakolo et ali mala moté to tia bandeko na biso bakoma na sika moko bamilobela te na kufa na bomoi ekomi ndenge moko et la kisate bandeko na biso basi balembi to tia bango na o babenga na lokota li français situation limite où les gens se disent que et la vie et la mort ndenge moko et ali mala moté et ali mala moté biso bakambi to ta oyo akolela mobimba ta moto biso e akaka to kufa na biso to kende engo bate posa ya bomo yeze su na kati ya bato te mais posa ya bomo yeza na kati ya bato bazozwa bazolia calmement voilà cet espoir là c'est à nous les dirigeants de le créer. Moi je comprends mes compatriotes, c'est à nous de le créer. Très bien, merci beaucoup. Bakambi na banzi te boyoki, ça fait aussi mal quand même. Et mon bouton au mouton loba déjà. Mouton di mana kufa ba to banga aliwa mais mouton di mi ko kufa na yo. Donc ça fait quand même mal. Ba dirigeant na biso mbo na biso na banzi te fati ba to on va changer ma solo. Allô bonjour. Allô bonjour. Obengi comment la ndeko? Na bengi depuis Bandal. Comment la? Kombo na monsieur Thierry. OK Thierry toujours ka. Toujours maintenant on est en direct. Vous allez en direct papa. Dalingi koloba boy. Bato ya bato ba député ya kokisi ya nini bazoleka baloba loba. Et ba obango bakatangi tant babimisaka bakatangi mususu na prison ba remexer ba président de la République te ka kopé sa président obligation. Oui, toujours en direct. Non, on est en direct. Vous allez en direct mon frère. On te limite le babongo, ba blaga na batu te Congo c'est ba congolais nyonso. Ouais. Merci. Congo za ba congolais nyonso Congo ndenge ndiko autobenga na bandali Congo eza ya batu ka ba na bokonzi te ko ba Mike Mukibaiti. Non, na se plana ndeko parce que oki n'est pas naé okuta garde ko na porte tonda vimba te ba policier na ndukite wa ata mula yimoko quand même et il a déjà qui ame toi peuple. Amutu ya bato et bon yumutu je me souviens encore ndeko na ngai na masina je les salue à passant ari to katanga komaka rapporteur assemblée provinciale mais c'était terrible cortège mais le loyo donc c'est compliqué encore on continue le préparer le binayo aux asu na mbongo afuta bagage wana ba cortège wana te moto ya m'appelle au protocole na solo ya to beta solo ya Zando. Allô bonjour. Oui bonjour. Obengi ya komona ndeko. Comment on a Claude? Oui, Claude, Obengi Biswap. Nenal Baboye, Boy Bisa, Papa Mukebai, est-ce que Bazo son nom bilaté? Parce que tous les gens ont mis collé au sol que la Tissiko, Bazo qu'on n'est pas dans la sous-zando. Est-ce que, alors que nous, président, que nous, Moutouana, Nan Mobilaga, très très naïf, allons Molaï, alors Moutoumara Mouké, na Sukiwana. Ok, merci, ton côté dans les solos à Zando. Mukolo lobby na Boutou, il y a des le 20, je crois. Nde bakene lobby na Boutou, gouverneur, na gouvernement provincial, na ba cadre mususu, na ba konza la police à ville, bakene au Kanazan officiellement. Je crois lobby na émission entière na ba image wana, bakene au Kanazan. Zando et kanamité ndenge bato bazolo baki batekité. Selon l'information ngana na au moins honorable. Mon lobby na biso azana maloba azana ba makanisi mususu ke batekité. Zando et kamité. Bakangiza nous toujours c'est ma cause union sur les abato ba signer ba corps na Libanais parce que Libanais on a bon ça Zando auparavant mais mamuno soit lelo mais le comité na moto les gens bakangi lobby mais honorable Mike Mukeba a déjà na makanisi muso on peut se kangaza les habiller mais il faut honorable bakangiza ndo makanisi na yo na ngi za na ngobia mikolo nyonso yo na kolelela gouverneur Gentilin Ngobila nako benga ete ndenge bato babengaka ye akati nako benga ye mondele mboka na leleli ye mingi kasi na moni tayoki ngai te tokoki kokanga Zando te kondima kokanga Zando ebongo toyebi epai tokotia bakongomani te oyo batekaka na Zando. Vous ne pouvez pas mettre en place une politique publique sans penser au sort des Congolais.
toute politique publique est pensée avant tout pour le bien ya bakongomani. Bato wana bali koto tukumisa tokoleka plus de 30 000 vendeurs mondele mboka na kwebisa plus de 30 000 vendeurs na kati na bango wana bazwa banyongo na finka na bamicrocrédit 5 000 10 000 15 000 dollars lobi finka kokanga bango akobotola bango biloko ekozala esengo boyoka te mama songolo mama tata fulani kuna na changu amidiembiki mpo babotoli ye buku ya lopango na finka ekozala malamu. Bato ya liboso esengeli bakanisa bakongomani babata ya bakongomani yali biso bakambi na beleli ye namoni takokanga te kosanga motema pasi na ye te na makanisa bi te tozela nano tokala tosola na gouvernement central lokola fikini ekwaya nango bato esika ya fikini bakanga fikini wana mpo bakoma bisika boswa bate magazine ya basignate bongo mpo nite tokozwa yango lelo babongisa yango bato ya zando bakende kuna bongo misala ekosama na zando esama lelo osika nde bakangi zando bato wana nyonso mabota wana nyonso kolia na bango yali ndenge nini biso toyebi biso moko te bawenzi oyo esalami epai bakotinda bango ekokoka te na beleli mondele mboka na mondele mboka telema nano totia makanisi ebongo toyeba kokende lelo zando ekangami lokola zando ekangami eyali malamu ngana koboya te bamama wana bakonyokwama likambo na oto lobawa ekosalama bakoloba te mpo na bango bomoi esu na ntina te bakotambola mosusu bakoya na zando wana nko tokoka lisusu bato bakufi na mboka ya kamalonga soka moto mwa akufi na liwa ya nzambe te ya kapasi partout on dit un mort si c'est pas de cause naturelle c'est trop et puis na biso misato bakufaka mpo makambo ya zando bakenda pamba moto moko alobelaka yango esu te lokola mpo lobi tolingi suba mosusu bakufa mpo na nini bongo. Très bien. Honorable, mais... Mpo na nini tokokanisa bato wana te mpo na nini tokokanisa bango te. Honorable, mais il faut toujours m'appeler Moukessima. Tant on va fondre qui pèse Ndongo et pas vice-premier ministre intérieur que je salue en passant, que nous sommes Gébert Kakonde. Administration à Zando de la Kité. Les arbres syndicalistes sont en dos gérer Zando. Même la tchak administration à Zando. Nasisa te nasisa mutuna yo mituna ngai biyanuka natuni mutuna na yote natuni kala na mongongo makande bakajara kasi nazoya nani achaka bakambia Zando kasi nazoya sikoyo tant bafungoli ngobila bendani na beninzoto alobi je ne saurais plus gérer ça. Pourquoi? Parce que comme mutoa za likolo na makasi vice premier ministre à côté gilena batuna bakei ba syndicaliste avani ko gérer Zando ko kongola mbonga ticket ko kongola mbonga nini mbongo wana kota na kesi ya l'État moko te ekita kota bakabula bango moko bayebi oni basala mais depuis bango bazwa mbongo wana si lelo ata fulu des fois kolongola c'est un problème c'est ça to yebi Paul ilikambo kolobana ezanga monene bafongoli Zando mondele mboka mokonzi ngubaka sasa binga na kosimba selo kote bongo siko lingo pesa banani mabe so bango bakoma ekosa bakozwa mbongo ekota na sanduku ya bulamatalité boni mokonzi ya kisasa ko bate ngana kosimba selo okuna te boni explique-moi ça. Comment est-ce que le pouvoir va dire moi ça me regarde plus mais tout le monde a bien oh esami ali malamu te to ali bato bokonzi tozwaki ali mpo na bakongomani. Très bien. Soki kongomani aza na pasi eloko bate tosali eloko malonga te mibu mibale yango oyo toye tozwi bokonzi tosali nanu bakompani te esika bato bakoluka bango ya pasi babotola bango yango lisusu. Mon bon frère, c'est combien de familles qui vont souffrir? Merci beaucoup. C'est combien de familles? Merci. Mais selon les informations, il semblerait l'élo, bazo ba na assainissement ya Zando Mobimba pour évacuer Nyon Suzé Amabé. Et puis je crois donc moi au Mobimba, bon quelques jours etika sur 10 jours etika liawa. Mois prochain si tout va bien, ba ko ko bana misala. Les informations que j'ai na suis gawana. Je crois na rapporto tourner na kitakuna ngamoko na ela bino ba image ngamo na kata za total sika yema misala ngo salema parce que demoni ba mitu ba bene bele ba bieko yo ko do ta ka so misala sama Zando boko do ta la peso ki et puis ba tindi bato wana na wenzi bakoki. Très bien.
Ça, c'est un aspect très important. C'est parce que bon, quand le retour là, oui. Ça c'est aspect mort peut sur ma base eleti Wendia Kabinda. Ils allaient pas tunga parce que école moi ils allaient qui wana kala. Ils n'ont bossé comme école ango. École wana aux ala babala na Wendia basali Kabinda. Babali beaucoup mais il semblerait à teki. À teki le bateau mususu yemo wazui babisika zotunga construction mo na dur dans la brique. Ok, ça place au tchama baya. Donc gouverner la ville, il faut sanctionner pour voir beaucoup mais ça commune à Kinshasa. Babi bisika mususu ya teka ba $200, 250. Comité même, commission moko tchara a suivi. Bah yebi mambo na lo. Donc c'est anormal. Tous les mamans ont droit, bas de espace wana oloba qui a offert, ba bénéficier ba messa offert. Mais ceux beaucoup mais ça va monter là. Beaucoup mais ça c'est colonne mais voter. Et on est dans le lobby na émission na bi, le beaucoup mais ça PPD baza ko aider mobilité. Parce que va gérer ma paix. Pourquoi? Parce que ba pareil politique, ba chadari, ba nani ba parapluie na bango, ba tinda bango na on va recommander donc c'est sûr on peut baser pour aider le gouvernement. Je crois que monsieur le gouverneur il faut sanctionner tes beaucoup mais ça PPRD on baser va têtu le rôle de la commune à Kinshasa ndenge to yoka je n'ai pas honorable nous sommes ya bino ba député ou ya ville à Kinshasa ba élu à Kinshasa apparemment tous avons un problème à Zambie ne comme voilà problème phare mais ba problème est belé na Kinshasa tout le monde a ba député ba l'équipe ba défendre ba loba rien du tout tout le monde a défend Mingi Zarayo, n'a j'ai beaucoup demandé tout le monde a mis na TV, vous défendez le peuple, vous défendez les Kinois, mais le reste, on a nini yo lingo tia songi kati na ngai na banila, kendo tu na bango, tenga tuni, tenga na kwa nisika bango te. Wala te na boy, na sina tumba ba makambo ebele kuna na assemblée provinciale Kinshasa. Motuna na tuni wana na boy, kendo na bango. Tuna ni bango benga bango baba ni na TVT yaka waloba na benga bi songolo aboyi koya lokingai bango bali ebele kolika ngai so bakangenga kanda kwa na koya na si des fois wana otuna soki ngai sika nako baso baninga basaka mosamba la moto mabe bino moko bana kisabota bokoye nazongeli yo moko wana ngai moko nde malamu nazongeli wana nakoyano honorable Mike Mukebe yo lukelanga makambo nazongeli yo moko nazongeli pa na tango na nyoko makuna yo ala c'est de même aussi tango batubaze biso lobanga toza sima na yo mais tango kinda ba kote kono tango nakendaka boloko nakendaka na bango na be paiement salaire bazalaka na ngai ba privara aussi yo moko na politiki pasi soko ali nango yo moko nengambo bana Kinshasa bakongomani batika ngai te tango nakendaka boloko balelaka batiaka mabolongo na se bayaka kotala ngai omona pe moto mosu ata di makuta oyo ayeli yo mama moko asala kotala na boloko ayeli ngai 1000 francs eyali koleka bato babeta tolo to bapesa ngai $1000 eyali bolingo yeko batetumba na walu yo moko $1000 ba folo la pesa ka tu vas quoi na songi wana makambo wana sina le bango bato ayoka bayebi OK ngonga makambo kama wana ce soir vie kama oui vie kama makambo wana selika vie kama na Tunis na makambo ya passe de ça misatu ana misala kisasa to ça misana inyosa ke kisasa kenda liboso Kongo kenda liboso très bien honorable Mukeba nazongi pa na na masina kulune za permanent na kimbatse ki na parole même pas ici là à côté de ce tout à la TV tout à la ya kulutu na ngai lembalemba que je sais là passant tout le monde a toujours kimbatse kingabo c'est le bao mbumbu kulune na permanent sur le plan sécuritaire bino yozoli matocha bino ba député parce que ba bino bo ba lobeli na biso yozoli na généraliser bino te kaska na personnaliser de ces araya yo apparemment pour ça réforme mon côté surtout dans ma côté de sécurité Kinshasa la sécurité na parce que ndeni te mimi ya mbana na bakuluna wana ndeko na ngai likambo ya kuluna ya lipasi na kolobela yango tukokuba kolobela yango po na nini likambo ya lipasi soko tunu na ngumba Kinshasa nikono so ngumba Kinshasa balelaka exécutif à Kinshasa mbongo ezali te colonel yaki soki makoki monanité misolo monanité tokosisaka kuluna te c'est-à-dire esengeli te ngumba Kinshasa luka mbongo po bapesa kulusha sa mosa mbongo ekokoka te tango bokokanga bilenge boye azokunda na barabara kuluna boke bokangi mpulushi ya Kinshasa benga général Sylvano Kasso tunaye a-t-il une base de données sur le Kouloum en Angleterre
kota wana banda kwa pulushi na basusi ya base de données on faut expliquer bato base de données elingolo bate neti na lingwa balabala bukama epai nga na vandi bayebi te kuluna ezalaka wana pende na wileri na lesafutier mikolo nyonso esenga ete mpulushi azwaka makambo bakuluna bakosala kuluna abundisaki bato azoze kuluna nani kuluna kombo mazopo batie babengi ata bakangi kuluna te babengi bato oyo bamonaki yo omonaki mazopo waye alataki nini azokisa moto pota waye moto angwaye yo moto ozokai pota yango wana base etoni boye ntango bakokanga kuluna mazopo zuzi aza na biloko ya kosambisa ye soki okoti na bandako ya mpulushi susi ata kamwa ka ordinateur ya moke ala te et vous voulez que la police travaille comme ata ka ordinateur ya moke ata elili ya pamba photo ya bakuluna yake mais la mosusu voit de sega tchama pas bien connaît bien venir ba biloko mosusu ezali na kokota biloko ya bongo te ya kopona kana ko bapulushi nyonso en général yaki ça très bien na lingwala bakuluna bakuna pulushi aza ata na bilili na bango bafoto na bango eloko moko te sika ntango bokokanga moto boke na ye baboti na ye bake baluki baavoka baye bolakisa biso taa kuluna zuzu alakisa ngi so tokomi kuluna lelo lobi zuzu ya tike zuzu ya kosambisa na nini bino boyebi te ali kuluna zuzu ayebi te taa kuluna zuzu akoyeba taa kuluna na dossier mpulushi akopesa ye mpulushi aye na ye maboko pamba kuluna kaka pv oyo OPG asali moko bakangi ye aza kobunda na baba yali bitumba bakobenga yango infraction ya moke ya sanza misato wapi makambo oyo pulushi ye nango mpona kotalisa te mwana ali kuluna azokisaka moto sanza moto bakoleka tobolaka moto likonga wapi yango wapi batemo zuze nzela ya kosambisa mwana wana eyali te elimbolo bateloko ya liboso esengeli kopesa mpulushi makoki kopesa mpulushi makoki kopesa mpulushi makoki so makoki alitenga na motindami nakondo soya na bakonja mpulushi ya komini na ngai bakolela bana eloko te bakolela bana eloko te donc bana matérialité makoki ayali te lifuta malamu te biloko ya misala eyali te okoyebisa bango kuluni yali esika babi bato bakoki te mpo tolongola oyo bayali awa totinda bango esika y a un problème en termes de ressources humaines, en termes de moyens. Nous allons rappeler que bakuluna musu bakopera na ba policier. Ndeko ngai, nyoso ane ko sama pona ni. Po te pulushi wana ye moko oya kole yalite. Ye moko pasi ali makata yo bate bakuluna. Ba kelongo na pulushi mususu. E na lingwa la pe na na komi kuluna ali makase pa. Pe pa ni kuluna makase. Makamu fungo. Nde epai kuluna ali makasi babunda mbala nyonso na bakuluna yangwaka babomanaka boni kuluna koza makasi na kati ya ka epi ngwaka ka ya nini ka ya bapulushi tu peux t'expliquer ça ata nako bate makoki esengeli bapesa bango comment Sylvano na bokontinent kuluna lingwa ezali makasi na kati ya ka et puis na boni koza makasi na kati ya ka ngwaka wana unité moi la police soki ya bagarde bien et puis moi za la wa kotazo ngwaka esa mobulu mikolo so bato tika makambo wana tika makambo pa pambana et ali mawa piste de solution na biso bapesa bango makoki esengeli na ka fungula eseng bulu ezala mingi te na ka fungula esengeli kozongela ndenge nani aza kosala nani kanyama balobi te mwana songolo asali kuluna tata na ya bimi na ka général Kane mabano ça moi je suis d'accord cette solution c'est une solution radicale baluki bana kuna babimisi batata ya bango na ka esi ya ali moto akosala mboka mpona bati ya mboka boni bato mabe bakobima na ndako na ye baki kosala bakongomani mabe etumbu monene bimisa ye nini na ka c'est simple nsima sa mposo kaka moko babana na bakotika mpo tata na ye moko babeki yo okenda wapi nabi na yo batali kaka babimisi bango est-ce qu'on est solution parce que babimisi bango ici ba okini ba plipi oui et vous avez plipi bakopanzana bakofanda esika moko te mais si ba okini ba inosa be kuluna wana bakopanzana bayaka makasi bayaka kati aka bobimisi tata na ye oyo tata ake selemba oyo ake bumu
bakopanzana bakokosana na la police mpona nini bobula matali apesi yo ndako ovanda yo oza na bato mabe na kati ya ndako na yo yo mosala na okokengela bakongomani mpo babimisa bongo bapesa yo sumbongo okobima obimi oke bakopanzana bakozala esu liboke te mobulu na bango ekosila mutuna ya suka ezoya tokomi na suka ono abobanga opesa biso réponse te nabanga likambo nini alongo ndako na ye epa na yo na nzela mpe to yo moto oyo kozonga na mutuka na yo na nzela na tie koyebisa yo to te mpo tosuwa motuna boye kotuna ngai te balobaka te nasala boye kala bombako toye na yo tokomi te awa na ye lokwa moto aye komata na etumba yo nde mondoki beta nga na koyano te disale epa ka na yo motuna yango oyo oyebi comme tobeta masolo ya camp toye na camp koko oyebi oasisi nayebi oasisi oyebi oasisi nayebi epai ndako batongi na ndako ya sika eloko batongi na ntango ya kabila wana oyo ezanga ntina wana mbonu eza na vitesse na vitesse boindeni toyoka na bino ensemble na lobango mpe awa bato baalanda biso bayebi nabi ndako wana babi ezali balogement sociaux ya kokamwa lelo soki logement sociaux yango okei ndako wana baoteka location nango eza ba 2500 matin. Parce que je me pose des questions. Batongi yango bazui mabele à camp, c'est ça non? Wana muso eza concession à camp congolais. Batonga yango na kati ya camp. L'État congolais se retrouvera déjà bien comment? Ndeko eloko liboso na koyebisa boye. Bandako wana mono etongi obatongi wana. Liboso na nakota likambo wana bosana koyebisa mokonzi ya mboka likambo moko. Limbisanga ya likambo nini? Mokonzi ya mboka. Merci na lobi likambo ya Soficom pour nga ba blanchiment d'argent. Soficom banque wana. Tango Joseph Kabila ko mokonzi bakutaka mbongo ebele ya franc congolais na banque centrale. Jean-Claude Masangu abimisa mbongo wana apesa ba bureau de change. Na kati ya bureau de change wana Soficom, c'est des millions de dollars, des dizaines de millions de dollars en francs congolais. Bapesa bango bambongo wana ba bureau de change wa basaila bambongo lelo bakoma ba compagnie ya minene Soficom wana ya mbongo bula bataille mokonzi ya mboka bengisa Jean-Claude Masango mbongo wana nzo ebi na comprendre bien te bandela tango Joseph Kabila comme mokonzi na 2001 baye kokuta musée atiki mbongo ebele mbeto mobimba matériel ya ba franc congolais ya banque na banque centrale oui sika franc congolais ezokita dollar ebeko mata babi po batelemisa yango bakotisa franc congolais ebele ba bureau de change bakotisa na bureau de change na kati bazalaki sambo to libwa 7 ou 9 bureau de change na komaka likambo wana ntango naki mopanzisa yango yango nakoloba bango lelo très bien bapesi bango mbongo wana bapesi bureau de change bapesi bureau de change basalela mbongo franc congolais emata bazongisa ya bula matai te lelo mbongo ezonga te ce sont des dizaines de millions de dollars donc Sofibank mbongo ozosalela ezali ya bula matali ngai na koma eloko wana oyebi basalanga nini bato ya Soficom basalanga ndeni nakomi moninga moko azalaki wana ayebanaki na bango babengisi yabi nani akokoma eloko babi ya moninga na bia mokeba yabi zeya tokolakisa babengi moninga na ngai aye lokwa lelo bavandi te ekomi na pokwa nani akota boye Zoe Kabila basoli na moninga na ngai na mondele wana libota ya bango wana bawazni balibane wana basololi Zoe Kabila ke ayebisi moninga na omoni moto ya lobi yango abengisi moninga na pokwa baye bakomela mwa kopo Jeannette Kabila ye basololi na dossier Soficom ate alakisi ka moninga nanga bato bayake pana epo aya koyebisa ngai okoyoka intimidation yango wana to akanga ngai te yango wana tokosenga lelo mokonzi ya mboka langa mbongo na koloba no pe ata mbongo eyali mbongo ebele donc Zoé na Jeannette Kabila bakata lisolo wana te nabi te bana kata lisolo yo mondele wana akolakisa mpe moninga nanga ta bato bayake pana na bato baprotégeaka ye yebisa moninga na kembe tala niveau nga na yali très bien sikoyo olobi likambo ya nini ya oyebisi mokonzi ya mboka alandela mbongo ya mbongo ya Soficom bali ba bureau de change ebele o basalela na mbongo ya l'État nabi ya mbongo ya bula matali o basenya bafuta les traces sont à la banque centrale Jean-Claude Masango molongo aza na bomoi
ata deo gracias mutombo ayebi likambo wana sikoyo obinanga likambo eloko ya liboso mo bandako batongi na Oasis c'est un blanchiment d'argent. Aucun opérateur immobilier n'est pas allé construire à cet endroit des appartements à 2500 $. On a licité. Mbongo batie wana okozo bisango mokondi. On a blanchiment bateau ba zoki mbongo bosoto. Amoni nzela ko sa te akotsa na kati bandako si bandako wana ko musimbisa ba banque ba déficit mbongo. Blanchiment d'argent eloko ya liboso. Logements sociaux. Na mona ka pe kabila la muki akei logements sociaux. Mingi, ce ne sont pas des particuliers qui font ça. Les particuliers c'est l'État. C'est l'État. Les particuliers construisent pour gagner beaucoup d'argent. Boulamater, ils sont monnaie pour gagner des logements sociaux. Bah particulier va trouver ça. Donc on a Kabila qui n'a pas on a service sur la salicité. Tant qu'on va tonguer encore quelques bien encore logements sociaux. Logements sociaux, c'est même pas un logement moyen. C'est à 2000, 2500 $. C'est pour les Congolais riches. Il y a un peu tout, il y a un bateau. Et un opérateur immobilier ne peut pas investir comme ça. Ne peut pas. Na katikati ya Bandalungwa, na Kango Kongo. Oya kotia ndakwa 2500 $, batonga ngo na Gombe na ma campagne. Là les gens payent. Na katikati ya Kango Kolo, na Bandalungwa yo tia ndakwa 2500 $, blanchiment d'argent. Très bien. Blanchiment. Un opérateur immobilier va faire le calcul, il se dit si je construis ici, je ne vais pas gagner. Bango on va gagner pour ça. Et bien, ils sont bons dans la bataille. Et si quand ils vont faire ça, ils vont faire ça. Ils vont faire ça. Ah! Ils vont faire ça. Ils vont faire ça. Ils vont faire chinois. Na bambongo ya bokonza kabila ya mabe ya kozwa mbongo bisika baso bato akomosa mbongo babi boko de mabele wana. Boye ba somba te. Donc quand vous l'avez dans droit monté. Ba somba te. Merci. Moi le baboka boni na ba inus balandi biso. Merci. Bon s'abonner à la chaîne sur YouTube, Bakina Balobi TV. Merci vous avez vraiment belé à l'andabiso, to commune à Suka. Honorable Mike Mukebai. Oh si non t'es. Yo le vieux. On dit que tu as dit que Bimba, ouais. Non, on a pas fait le loba. Oh, mais papa, Balobi boye, liloba ya bokabwani. Liloba ni nous opesa na ba congolais na ba congolaise bazo landa biso. Donc je te demande presque na Congo Mobimba grâce à TV na canal 7. Liloba ni nous a pour encourager, to ko fortifier ba na biso. On moni ba musu ba bengi ba biso kufa ta ko kufa. Parce que ba moni passe ba politique, bino ba politique. Boye la biso toujours maloba ya sukali. Monsieur Bozu bokonzi bobo sani biso. Nini yo boyebisa ba peuple congolais ba na biso na 4 ko ya RDC. Aba kongomani na bisi bango teliki ezala. Mokonza mboka abelelaki tosanga na kati ya union sacrée mo kokoso ekoti. Kokoso ezanga kate na libota nyonso. Kaso bato baye bateto kosala makasi pote boyoka neya boyoki te bandeko ensemble. Ezali ngomba na ngai ya ngomba ya Moïse Katumbi tondimi kotia linzaka na bokoi ya ilunga ilukamba toko marka bunda mabe te mama kotia ya biso songi sobite toko bunda poto kenda te suka ngomba wana ekamba na mibumi bale na ndambo etikali to sa moi na lombango bakongomani babika ta moke liboso te tolengela maponomi ya malamu pona bana kisasa bana bakongomani na lina iloba esenga kopesa bango te na kabola mawa na ndenge lelo bato koto na koto bakozanga misala ozandi kanana na kokabola mawa et je dis toute mon impuissance, j'avoue mon impuissance de député. J'ai fait ce que je pouvais faire. Merci. Et ça, le côté, na oki passe à mon thème, kasi to ko bane tumba. On a kaboni mawa, na si bango yako, nkolo asula bango, apesa bango makasi, tokoluka kaka nzela pote babika tokotika te. Na kaboni mawa na bango. Merci beaucoup na binono sobolanda biso na 4 ko ya monde. La chaîne de YouTube qui va voir le TV et puis la Congo Mobimba Awa grâce à Dieu la télévision. Je fais si bien merci. Mais le retrouver ça na tata mokonza mboka. Na peuple na union sacrée oponini ezaka mutu notre soir pour la tune. Na peuple congolais au ba sala confiance mingi. Na union sacrée priorité na yo. On peut ça peuple avantage to union sacrée avantage. Mutu na tata mokonza mboka tutuni pour répondre des choses dans acte parce que yo mingi il to nous arabes na peuple. Merci la communauté de Biso Basile Longo. Merci na bino tout. Lobby na 10h
Ce qui est soit une aboutité, tout coûtant. Honorable Mike Moukébaï. Fatibé. Ben, Congo to telema to lobela mboka ye. Wolele to suwa babimisa na poasa. Ba député to votaki bazo salarien. Bazo salarien. To tele na funa bazo salarien. Bazo salarien. Congo to lega na mwamba bazo salarien. Bazo salarien. To tele lukunga bazo salarien. Bazo salarien. Bazo salarien.